ezali prophétie ya temps de vengeance. Tosa mongongo na Nzambe mokili, tosa mongongo na Nzambe, boyoka message na Nzambe, ya temps de la fin na Nzambe, pe ya début ya temps kokoma baninga, pona bato mabe kokoma baninga, pe bato malamu. lolendo ya pamba, oyo nde moto, totika kipomba ya pamba, oyo nde mai, totika kipomba ya pamba, oyo nde mopepe kosuka, esangani basila kosuka, ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe, mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi, bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi, lokola Pharaon suka ekozala somo mingi, vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe lumbe. Yo awa pe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na Nzambe bozala tranquille, boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika, bokola suka ekozala na Europa, bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama, mwete mwete bunda na moto lumbe lumbe mama, mwete mwete na mai yo lumbe lumbe mama, mwete mwete pe na mopepe kangaba lumbe lumbe mama, mwete mwete. bien aimé, fongola motema na yo, changer position. Bokola suka ekozala na bandoki, bokola suka ekozala na barishe, bokola suka makambo ye mabe politique, mokili échauffé yo lumbe lumbe mama, mwete mwete lumbe lumbe mama, merci éternel mwete yo lumbe lumbe mama, mwete mwete merci mon père sereba lumbe lumbe mama, mwete mwete merci esprit tout cette puissant mama, mwete mwete mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi. bokola suka ekozala na lifelo, bokola suka ekozala na lifelo, bokola suka ekozala na lifelo yo yo bokola suka ekozala na eglize, bokola suka ekozala na eglize, armée ya justice ekozala na eglize esi ekiti yo a mettre fin na makambo nyonso. Tuna bango venger bango
Jige bango. Les jours, vengeance, kanga bango. De l'éternel. Vengeance, kanga bango. Les jours de mon père. Aujourd'hui, c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela wapi? Mokolo ezali ekozala na est, ouest, to nord, mokolo ezali to na sud, ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo! Tobeta maboko. Tobeta maboko. Amen. Amen. Mokonzi ya vengeance azwa lokumu na ye. Amen. Apambolama ya mingi po te azali makasi pe makoki na biso na kanisi na koyebisa yo eloko moko très important pe makambo nazali koexhorte yo awa ezali makambo moko très important. Nazopesa bino koexplike bino kaka losambo oyo le grand créateur, le saint créateur tout seul puissant ayaki ko révéler ngai kopesa ngai na parcours ya message ya vengeance na pesa yango bana ya vengeance. C'est pourquoi nazali ko autoriser bino boya kana ba téléphone enregistré ou papier na biki. Makambo nazoteya eza très important. Okozala okoti na ndako ozwi kaka papier ozwi kaka enregistré na yo ofongoli yango ato lali otiki mateya wana na losambo tozosala wana ezoloba ekobondela yo bitumba na butu. Botambola te na balolenge mangomba na biso e précédaki ezalaki boza na pili ya kokendaka kotalaka ba pasteur ti obaluki ozo bozalaka na ba téléphone to ba enregistrer elo ba appareil komi ebe pona moment oza libre ozwi makambo tozoloba otie. 1. 2. Respecter temps ya prière ezobanda. Osepelaka te oya kokoma na prière na si nazobanda prière. Éviter eloko wana. Conseil ya ofeli. Nayebi ke bandimi mingi na réveil bazalaki mwa motu makasi, mais na vengeance tozali na discipline makasi. Na réveil tobandaki mingi kobondela bandimi parce que souvent travail à réveil ezali na komona mingi offrande kota bato bazali ebele succès tout biso na vengeance toyeli makambo wana te. Na réveil soki omoni bazolanda mondimi aya prière wana ntango réveil ebando beba donc omona baolandela mi mondimi oyo atiaka offrande ya poids ya kilo ya mbongo ebele soki azomonana te na église pasteur akotinda mpenza bato bakende me azomonana te ndenge me oyo atiaka mbongo ya poids te baotala yo te. Biso na vengeance toza na tili wana te, biso toza mpe wana mpona kobondela bandimi te parce que toye mission moko ya makasi. C'est toi qui bénéficie
biso toyete kosala échange ya parole ya ba révélation ya ba message toza kopesa na mbongo. C'est pourquoi nous voulons marcher na ba conscient. Bato bazali na conscience et non ba inconscient, ba semer de troubles. Bisote. Ngai na lingaka mutu aza kotelema prière na volonté na ye. Ake lo sambo. Po ayebi ke lo sambo eza vi na ye. Kokele osambo ya te po baotindika yo. Wana okutana na nzambe toyebi yebe te. Biso na vengeance tote ya kate pour voir abato ba komi 20 leto banda kote biso te. Biso mutu moko na kati ya losambo na biso aza ebele. Azo représenter mitu ya bato ebele. Parce que ceux qui tozui maloba to sala kawa na prière mutu na mutu azui maloba loba. Au compter en ko sala combien de paroles? C'est-à-dire que yo moko tu peux prier pour ba malade, ou qu'on prier pour namboka, qu'on prier pour na libota na yo et ça mène quelque chose. Nous, ce qui nous intéresse, et lokoyo nzamba kotika na mutu, eza ebele pour na bomo yaba. C'est pourquoi bokomona que lorsque Moïse a reçu la vision, ya obimsaba na Isaïe en Égypte, azaï yemoko. Et c'est après que cette vision est attirée bato ebele. Tango Christ aye, bazali mi balete misa tuti. Amen. Amen. Soki na ngolu, bazali na tili ya kobondela kabino. Yaka le sambo te, pasteur aza na besoin mabonze salani ekoto. Dime ekoto, offrande ekoto. Azoki bonde la bato aza na besoin, aza na concurrent na pasteur mosu na église mosu ba mona yeka koksi 200, 300, 400 membres. Ngana yeli makamwana te. Ndenge naza na bino awa. Soki bozi bato bazolanda biso en direct. Baza ebele koleka. Soki tolobi ke bato wana nyoto sangisa babo esika moko. Ekoza l'église à moke? Eza église à moke. Mais je suis prophète. Donc, bino bato boza koya wapene na ngai. Bozali ba oyo bazwi ngolu ya kozala na ngai à 2 mètres. Mais un jour, bokomona invitation koya, bande wa France bokomona ngai pe na centimètre. Ba oyo nkolo bongisi ko kangola mamokolo wana bakokangola. Ba ope azana ko visiter na moment o na nzela ko mona ngana mosika, ope azana ko kangola zo sala ni asokangola. Na zana kati ya mobemo, ya voyage. Ya mosala o na zana ko sala. C'est pour cela je ne vais pas marcher avec le banadiqué. Amen. Amen. Nandaku ya Nzambe to auprès d'un homme de Dieu kokende te na ba sentiment kokende ko sambela te pona nombre ya bato kokende ka te parce que il y a les miracles. Va chercher ton salut. Awa yako lukani sali na yo. Si tu viens pour le nombre de gens, c'est ton problème. Si tu viens pour ton salut, à toye au côté 3 personnes au ko participer. Parce que yebi grandeur ya munene ya nkolo kati na bato. Olaningai? Amen. Iloko mosusu boza kozwa awa ezana bisika na mangomba bazopesa ngo bato. Awa ezali source d'orientation spirituelle, politique et scientifique. So koti na kati ya océan ya vengeance, okoti na kati ya protection ya solo. Amen. Kuna ata bakana ki kolia yo lobby. Okoti na lizi ba vengeance. Lelo lobby mutakolea yo. Asante. Amen. Amen. Mutakolea yo. Asante. Vengeance azali ndaku moko ya bomoi pona bato ya tango oyo. C'est pourquoi
zala très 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 prudent. Pour la kota l'exhortation ngai bozomona awa, pourquoi faut pas na bondi la kabino bandi, faut dioza na makasi ya kopusa ngai na sunga yo na mateya mina landa kayo na bondi la kayo pona mbongo to pona nombre ya bato batini ngai yango te. Pona ni l'esprit qui m'a envoyé, il m'a dit ceci: ba oyo bakokanga mana message de vengeance bazali baponami. Amen. C'est pourquoi moponami soki lumière ya temps et tout y est et frapper motema na ye moponami atalaka lisusu sima. Tango Paul akutani la lumière na nzela ya Damas, oyokaki mokolo moko ke Paul azongi nanu na baparise ke na bosa na eloko moko kuna, il n'a pas fait ça. Et nga o nazoyebisa bino tango na yambi sango ya ngolu na mon âme l'Éternel natikala kozonga nsima te, nazongi nanu mokili nayebi naposa mokili lebotikala nanu natiki na makambo nzambe nake na mokili nakoya kozonga te, natikali na nzela ya losambo, na nzela ya mateya, na service mbula ebete tongo etana pokwa ebete nalia te, nazwa mbongo te, totikali fidèle au service ndenge bayembaka fidèle jusqu'à la mort. Kino nkolo abengi ngai na mosala ya makasi oyo ya kotelemisa un Congo, une Afrique, un monde ya batou puissant. Amen. Amen. Na vengeance na christianisme bazo former ba Christ, na religion ba musulman bazo former ba musulman. Na vengeance nous formons des sauveurs. Amen. Des défenseurs. Amen. Pour que Moutou a comme un homme et une femme Dieu. Amen. Oyokingai? Amen. Au cause à la mort Christ, mais on a sauvé. Au cause à la mort Christ, mais on a moins dans l'anzambé. Preuve. Ba candidat député, ba candidat à l'élection présidentielle, ba Christ. Ba kendaka ko corrompre. Mais baza banane, ba Christ. Un enfant de Dieu, un sauveur, yé mokwaza solution ya makam. Il n'a pas le temps ya kondima corruption. Pour attirer la mobile ne poisson. Mais basi ebele ya politique, na mangomba ba diagonesse, ba ma présidente, mais ba boma mibali na bango na ba poison pour gagner de l'argent na ba lopang. Au cause à la Christ, nous allons moi la Nzambe, mon Christ est allé niveau. Naza niveau mo batikali na se. Enfant de Dieu, sauveur, défenseur, amati wapi, ligolo. Amen. Amen. Message oyo ezali likolo au top lelo. Eza message mosusu te. Eza message ya vengeance. Loi ezalaki escalier. Ezalaki likolo. Ngongane beti, loi bandi bokita. Akomi escalier. Escalier ya nini? Ya grâce. Grâce à ya mati likolo. Ngongana ye beti. Atali boy, vengeance alobi ngongana nge beti. Grâce à bandi bokita. Azotike la ye nzela. Oyoki ngali. Amen. Ta oyo eza ya yo. Amen. Ta oyo eza ya nani? Ya yo. Amen. Tu ne peux pas continuer à vivre na mari de nuit, na femme de nuit. Amen. Pourtant, oyo eza ya yo. Amen.
tozali au top likolo. Oyoki ngai? Amen. Je vous assure que ba prédicateur même na makomi bateya. Mais comme nul n'est prophète chez soi, ce qui basent ba prédication on a si na tei banda, ce qui 2000 na message de vengeance, ce qui va 2014. Si lelo 2009 ou 14, si lelo. Ce qui ba prédication on a au yango. Ozi ba prophète mosusu ya loi otie bango na omela bango. Hein? Amen. Na osala nini? Le ba omelama. Amen. Ba komelama. Soki ozi na kati ya ngolu batei ya ngolu bolanda ngai awa. Aussi batei ya ngolu. Aussi batei ya vengeance. Okitisi. Aussi bataba Jean-Baptiste. Vengeance omela bango. Amen. Oyoki ngai? Amen. Naze baba point. Jean-Baptiste c'est celui qui a présenté Christ. Azoya bobongo la nini? Mitema. Jean-Baptiste. Soki bokoti boziba mateya na biso nyonso ya vengeance botandi bokomona penza ke te oyo penza ezali Moïse en face ya Pharaon. Amen. Amen. Makambo to oze batei mosusu bakomeka yango te. Amen. Nasoyebisa ye. Makambo biso totei bande bandeli ti lelo. Soki baponaki yo te okokoka yango te. Amen. Eleki poids eleki kilo. Yango zoka bandeko mosusu ki babengi papa bozoyoka mamo abengi yango. Papa Nzambe asala ni abatela yo. Amen. Okuta yango te. Atoke na Amérique na bapasteur américain na évangéliste okokuta yango te. Okuta te. Okuta baso baluka kaka na ba répétition na bangoa baso baluka. Moté il faut yeba aiguille ya montre ya temps et comme wapi et comme il a combien et ce qui mission est sili batamolim et sili bayeba kalisu mbongate yango batamolim bakoma ko combattre message ya sika ezokota bakoma motema mabe haine. Amen. Amen. Donc, c'est lui qu'on appelle moi la vengeance. Yeba yango, tu es un homme Dieu. Amen. So yo moko mi yebte je suis un homme, une femme, Dieu c'est ton problème. So yebte je suis un défenseur, un sauveur c'est ton problème. Or un sauveur c'est un guerrier. Amen. C'est-à-dire ça calé spirituellement dans denga mukete. Amen. Amen. De comment quand ça yeb sanga le papa. L'émission tosala ki na yo wana bataille de pes bakani. Le baba bomayo. Oh. Prophète nkola tindeli bino na mboka. Sauveur. Bozoka na ko beta ye ko bomaye. D'intimidation wana na nzoto mwana vengeance ekota te. Po nzoto eza lokola do antibal. Amen. Eleki kutu antibal. Oyoki ngai. Amen. Donc ekokota te ekotika la kobangisa nga te ekotika la pe kopekisa nga te na leka wana na 10e ri. Ata na makolo na kosala ni na koleka. Amen. Amen. Ese ndeko wana olebo lek satan ya koya ko beta ngai. Ebi lo na osala bi. Donc nako tindela bino esprit moko bobando betanga ka pendant 5 ans. Po boko kata ko gérer mboka te.
Donc mokolo bobando betanga bino tuna banda mokolo na bino ti motoso bobeta ngaka bobeta kanga bobeta kati 5 ans esaleni ekoki mboke bongite peuple ko yina yote lebi ba ko sepela na yo lisusu tala mutu lo lendo eleki azoluka atende koluka bilakele mabe auprès d'un homme de Dieu. De kona tuni bango asengi bino ote sikoyo bobeta ye boboma ye pona likambo ni boboma ka deja bat donc c'est ça ba boboma ka toye bakate. Amen. Amen. Na yebsindeko déjà distraction na musala o nazo sala il faut bakana ngai oui ou non? Oui. Faut babeta ngai oui ou non? Oui. Alors kokanga na boloko faut ezana mitema ya bato soki mosala ya ba grand prophète etouché trône ya mboka te komo opesa mposa kokanga te wana nanu bokomete faut bayokanga bibi faut bakoma koyoka mposa ke moto wana toza liso na besoin tomona ye te faut tokoma na niveau wana. Message ya temps ya solo et pour ça dans les hommes politiques oyo balinga mingi bakisi bandako baganga soki bakomi kana yo pasteur bami miesi makambe bebiti so omoni pasteur wana binga master na ye samba ministre wana ba master na nga makambo ebebi ote bango ngonga nini bakotosa yo mokoloni bakobanga yo ngonga nini biso na bango toza bamaster te bakamaradi te parce que baza na rôle ya makasi ya kojouer ya kobongisa mboka alors na kobongisa mboka wana ezalaka na milimo oso elati yo okomomonaka poche na yo bana na yo libumu na yo il faut ezala mateya moko ya makasi oyo ezake badepute ovandi boyina pa ministre ozolanda lebi makambo oyo te obangi nzambe azali soki nasali malamu te un jour kolo akofrape ngai bongo te alors pa idepesi so ya obetanga esalami. Amen. Amen. En plus parti net idepesi akana kobetanga c'est-à-dire aza makasi te kasi kitala na nga mokebo mukuse boebele ya bato wana boyebo bando betanga bando betanga makofi banzete to nini il moko pe moko bosana bobetani makofi bino na bino po tellement na leki moke likofi ya mosusu koleka na ekezwa lisu moninga na ye balukaka problème te na nzambe. Amen. Toyoki ngai? Amen. Parce que nous mutu lokola papa Charles na mateya na ye toepargnaka nani nani oyo bango bamonaka totie na poche bandeko ya pouvoir ya ndeko na biso Joseph Kabila toteyaka bango te soki depesi na ye koleka champion akoma biso. Les hommes ou les autorités doivent respecter les hommes de Dieu. Amen. C'est ça passe ya kobonga ya mboka oyo. Tant que bakozwaka les hommes juste les hommes de Dieu batiaka bango na baboloko bakozalaka na baconfusion bakokokaka kobongisa mboka oyo te. Un homme autorité ya solo il faut ayeba ke au-dessus de moi il y a un grand esprit créateur et ce créateur a ses serviteurs. Mokonzi basoda moko alobi na Yesu nakoki te napusa na esika ozali nakoki te nazwa yo koma na ndako na ngai mpo oza mokonzi monene lobaka liloba moko napesaka ordre na basoda na ngai kende zonga batosaka nazokroire ke na monene ya bokonzi no soki olobi liloba kuna bato bakosala ni bakobika tala mokonzi azalaki mokonzi colonel. Amen. Amen. Ce moni colonel général a tieli pasteur maboko na poche. Azem poli. Oyoki ngai? Ou bien soit bayebani. Ba maison bakotaka bayebani. Vengeance azali nouvelle discipline. Oya ye kotia mutu na monesika na ye. Na mutu mabe na mutu malamu ayeba ke liboso na ye ya un grand jugement oyo mutu nyo bisika zali fo asala nini abanga
tambola na bobanga osambela na basentiment te. Amen. Bomona kateka taboke na prière sika bato batondi 1 million de personnes après prière mutamtazo ina ndako na hili tawo zonga na ndako ko na chambre o kota na bato wana boke na prière bato botonda ine equipe ba mona bino ozala na bango mukolo ko kufa ko ozala na bango mosusa bando prier na église moko ya monene bato ebele mukolo kufa ta mu église mo ba yete ata mu église ayete lukaka tango zotambola na nzelo ya bonzambe lukaka que le saint créateur ya yeba yo koleka. Amen. Soki ayebi yo c'est fini. Bipai nyonso kokende akobondela yo. Amen. Nazopesa yo prière bapesaki ngai yo mpe na tour na yo salaka yango. C'est une prière protection, une prière vie, une prière salut. Bandeko nazo sabine loko mo bana pe sabine prière. L'homme de Dieu atambwisaka te lingomba to milimo na copie to na copie. Il faut faire attention. Victoire et domaine spirituel. Ezali message ya révélation. Yango na banyan to ba ko négliger ndoto te, vision te, mateya te. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Ndako molimo zokota. Il faut pas ezala ndako molimo ya copie. Ndako molimo ya nini? Ya copie. Potika ye. Faut pas ezala ndako molimo ya copie. La copie, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire pour un bateau, ceux qui ont vu verset biblique, à Fongoli à Tangi, nde wana nde révélation. C'est-à-dire l'homme de Dieu, c'est celui quand il dort. Nkola zo lobele makam, oya koloba lobi. Ata panzi na no Bible te. Nkola zo moni ça y est. Déjà thème kolobela lobi. Ako mokila molio ko peso ba requête. E ko ye sayo ke lobi. Boye melanga ikaka. Mokila molimo. Les alités lokola tant tozokola. Boye bika kende toza to kocha to kosala ka notre père qui est aussi. Na je vous salue Marie. Aussi ye bango ende biso to kochi prière wan e kozala notre père je vous salue Marie. Kembo na tata e kozanga te. Ngemba na beno e kozanga te. Tetete. Ndako molimo eza ndako ba surprise spirituelle. Il y a révélation. Dans la marche, Moïse attend la révélation. Et pourquoi la tour dans cette copie à Kaka, Makamka ya Moïse, il y a une révélation. Bon, n'attend la révélation à Koufin Dengeni. Moïse a donné ça à Moïse à Dengeni. Amen. Comment n'attend la vision Mokila Molimo, Molimo Santo Kangi ba révélation à l'objet, t'es bon kama Moïse. Otanga kama kamba ngolu nde révélation ya ngoa ndenge nini surtout na domaine ya ba prophète. Amen. Amen. Un prophète c'est quelqu'un oyo na kati na yaza na livre makamba zobini c'est na kati ya livre wa bazo yebse makamba kosala. N'explique bino kaka ke Esaïe aye avant Ezra qui n'a pas prophète. N'est-ce pas?
Mais pourquoi Esaïe ne prenait pas le livre du prophète précédent qui est? D'autres exemples, que par exemple Ézéchiel le précédent qui est par exemple. Ça c'est donne l'exemple. Ou bien, il y a un précédent qui est Ézéchiel. Si comme on dit moi, il y a Sima, pour l'année à soi qui était livre Ézéchiel, le livre Esaïe, il y a Tango la Kanango. Pour le baga, éternel le Dieu d'Esaïe a dit. Éternel le Dieu de qui? D'Ézéchiel a dit. Ozoyo Ézéchiel, ainsi dit l'Éternel, Esaïe, ainsi dit l'Éternel, Jérémie, ainsi dit l'Éternel. Bazana maître Moko, Nathan Nabango, c'est l'Éternel, le Dieu, il y a maître Nabango, il y a le prophète Moïse. Amen. Amen. Moïse a fait ça, Bakombo Moko Oyo, Babalusi, on a bandé qu'on a vu ça Mindeli. Bazana Bakombo Moko, Tobenga, Bakombo, il y a Bessinsi. Babesinsi donc bakombo bakoko na biso babesinsi mais makomi obozomona otoza kotanga lelo tobengi bible baetudia yango na bato mayele yero bavandela yango bakotela yango laboratoire batravailla yango amen batravailla yango. Mutu ya christianisme eza na Rome. Eza na Rome. Attention. Ndebo yoki bandeko moko baloba touche même na Rome. Bima na yo na réveil na yo. Bima na yo na kimbangis na yo. Bima na yo na Kadez. Bima na yo na Molimo Mosan. Tout chemin même où à Rome. Tout ça mon Christ au Kosuka ou à Roma. Dès que mon a Christ au Mossus, basi drapeau Israël, baso kende ni campagne, balati drapeau Israël, pour na bango drapeau Israël oyo, izana ba triangle wana drapeau Nzambe. Pour na bango. Ba Christ balati yang. Révélation ndenzela ya kobima nzela ya kokangola ya kobikela na lingala babenge emonise. Amen. Amen. Même yo za wana ozwaka pe ba révélation ya niveau na yo olali omoni makam ya niveau na yo mais lokola bakanga bino nzela révélation ba bloka. So lali olamuki makambo mona ki alobeti yango kara etali yote okoya komona importance nango mokolo kosalim. So moni moto yango akufi na lotaki soki nazawana na nzete na bambio lisusu omokili ya molimo eyaka kolobela biso po to épargne bato na mabe elingi komela bango. Omona so lamuki ozowelisa pondo oyo obombaki wana ochauffe yango banda kolia makambo omonaki na butu onéglige obeti kara soki ze melongwe obande pa paster nalotaki yango bandoki oyo ze melongwe ozolota ozomona kufa ozonéglige losambo eza te biso toyekola ti biso ya ofele mpo na bino. Alors okobenga te tosambela okozela mokolo lukufa ekoteli yo mobali akei mwasi to bana ale obandi kolela nalotaki négligent ndo tozolota ozonéglige mbango Ézéchiel a dit. Amen. Amen. Voyez-vous pourquoi le monde spirituel est yaka pour révéler Batmaka? Parce que ma circonstance, ma problème est que ça n'a qu'à. Et cause à la kuna ana ça y a un problème aussi, yo côté ça problème aussi. Si ko bando bele la ndamba an, yo côté la révélation ya ana makamagobot. Yo côté ça makamagobot. Ana kuna bandole la makamagobot. Yo côté ba mwake lio mbasu. Okomi la les dieux de an, zamba ano zawan. Nako bota na mbasu balan. Des ordres spirituels nakati ya mangomba nakati ya mateya
Amen. Nde nkolo atindi vengeance. Et kata bato basingo yo catholique akanga bango. Amen. Et kata bato basingo mission ngimbangi se réveille kangi ba réveille kuta yiko kanga ba singana ba scotch. Abatina ba scotch ne ba kanga ba kolio e voyage akawan akangi ba ko debe kangi. Amen. Amen. Vengeance aye na mopanga. Loba amen. Amen. Na marina ba bine. Basinga wana nyonso na mokatana. Amen. Au nom de l'esprit épée. Amen. Oyokingai. Amen. De comment on le va? Mais il faut le voir au nom de Jésus. Ayebi révélation te. Au nom de l'esprit et épée. Bakata kasinga nambe libongo te. Bongo. Esprit et épée. Tolingi kotumba bango, tokotumba bango au nom de l'esprit feu. Bongo te. Bongo. Voilà dit de levier au nom de Jésus te. Oyebi révélation te. So yeba révélation lingo lo beloko wana te. Amen. Parce que linga yeba malamu que Christ a sa moto. Donc batona bazana réalité. Révélation kitoko. Monde ya kitoko. Onde comment yeba ki? Ayeba ini. L'inspiration c'est le monde de Dieu. Après hein? Ah, loba makasi bana. L'inspiration c'est le monde de Dieu. Il vient de la beauté céleste. Elle est plus forte que quoi? Elle est plus forte que les Écritures. Après le dit. Alors, regardons un peu les grands prophètes Moïse, donnant la loi aux enfants d'Israël, les disant concernant les mariages, vous ne devez jamais prendre une païenne. Mais ye moko ake kozwa mon pagan awezo senga inspiration. Ezo senga révélation. Regardons un peu les grands prophètes de Jésus. Ils connaissaient la loi de Moïse qui disait que enfants d'Israël, vous ne devez jamais manger la chair et boire le sang. Mais lui-même dit, vous devez manger ma chair et boire mon sang. Autant la tina ya révélation. Makomi elobi la lettre ti, mais l'esprit vivifie. Mangombe bomi bandini, obakangami na lettre. Amen. Amen. Ata bamboka wana belection leki malamu te okoyoka ba pasteur ya loi oyoko bimisela bino ba verset ya lettre. Toute autorité vient de qui? De Dieu. C'est faux. C'est faux. Amen. Amen. L'autorité qui vient de Dieu, c'est une autorité qui sauve. Amen. Aucune vengeance. L'autorité qui vient de Dieu, c'est n'importe. Même l'autorité qui tue. La vengeance, l'autorité qui descend du ciel, qui vient de l'esprit grand créateur. Azali Okondi Oyos, donc à côté de sécurité côté la lutte. Amen. Ndenge yé moko azole kana ba corté pion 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 azole ba peke est-ce que ngimbanse ke na butu egoleka ndenge nini à côté na ndako mokonzo na côté na ndako courant kitoko a beti pe tour na bandal na makala est-ce que courant ezali awo ezabe côté sa courant tala mokonzo ute pa ya nai okonzo ute pa na nzambe salelaka verset oyo aime ton prochain comme toi-même. Bokonja Satan ma papu likolo. Tanda gesa la stage na tribunal moko. Juge moko bando kamba biso. Dala sozo atambula ko. Donc tika nzela ye asala nini? Allez. Donc petit laisse les jamais petit. Oh! Bokonzi oyo ewuti na nkolo tata luka ye ba mwana na ye agle déjà est-ce que bolé santé ça bien? Est-ce que kuna bolé minerval aussi bo futi? Amen. Amen. Bokonzi ya Satan. Eza bokonzi oyo mokonzi aza na hotel na mwasi mosusu. Na ndako kuna mwasi na yava. Ye na hotel mbongo mboka aza na mboka na hotel. Bokonzi ya Satan. Bokonzi ya Satan okoba la basi 10 15 20 mbongo mboko leo bomza mboko so bale na rango kaka basi ba Maria ya talo
bwasa yango ata tina pe tina te me mbongo ekobima ya oh bokonzi ya nani ya Satan. Amen. Amen. Bokonzi ya Satan ezali ya bokonzi ya solo nzambe ya solo pe ezali mateya ya Satan ezali mateya ya nkolo pe ya solo ezali Otozopesa bino mateya ya grand Seigneur. Amen. Les grands créateurs. Amen. Les grands saints. Amen. Je te forme pour que yo pe okende conformer bat. Amen. Makambo na oteya yo faut teya bat. Amen. Loko ebomi manque ya révélation. Les autres pasteurs sont die Bible les autres oteya. Oh, oteya mi. Asema te ba verset oyo ezala pe maloba oyo ba révélation ebima na monoko ya moto nzamba aponaki. Awa naza na Bible te. Awa. Na te bino te. Makam na lobi ekoti to ekoti te. Eza bongo to bongo te. Efongoli bongo to efongoli te. Bon, siko pese ni nazu yawo. Makam na te wana sobo lugi na makomi bokuta yango te. Sala mosala po nkolo aponi yo. Amen. Kotika la cause église te po papa na yo moto atongaki yango. Mais ezala penza ke nkolo asali nini abengi yo. So abengi yo te okozwa bakisi po kamba église wana. Amen. Amen. Okozwa bakisi po kamba église wana. Tika nkolo apambola yo. Amen. Lananga sikoyo, lananga bien. Yoka le sambo oyo. Boya kape atana ba flash na pesa kabino ba mateya oyo. Nkolo apesinga le sambo. Le sambo wana ezali boy. Le sambo wana ezali boy. Na koma yango na français po losambo wana etali kaka ba congolais te, etali pe ba gabonais, ba camerounais. Message ya vengeance abimi na Congo na azokende ba mboka Afrique aza d'abord ya biso ba africain sima azokende kokota na Europe. Oyoki ngai? Amen. Eza na basali nkolo akobimisa na Brazza, na Angola, partout. Basali wana bakoya ko se soumettre devant mosali ya vengeance. Po bazwa force pe onction ya vengeance. Formation ya vengeance afin que elongo na bango nde tokokende kobâtir ba temple spirituel bandako pe ba discipline ya molimo na kati ya bamboka oyo ya bango pona ko répandre puissance ya nkolo enfin ya kwanéantir ba puissance oyo nyonso esala barasi na mboka na bango pour que les spirituels, la politique et science ya bamboka wana esala ni ekangolama. Amen. Tozana mosala makasi. Et un jour tokokende mibembo wana na yo. Amen. Oyoki ngai? Amen. Et na chaque tournée ya mibembo, Dieu va susciter les gens na bamboka nyonso wana. Et ces gens bato bakozwa ba charge ya ba tournée wana. Na chaque tournée tokosalaka. Eza tournée ya force pe ya puissance. Oyo ekosalaka boye. Mboka nyonso tokoniaka. Tosali musala ya vengeance na mboka wana. To détruire ba puissance bikeko ya mboka wana. Notre présence etiki armée ya vengeance na mboka wana. Force ya nkolo etiko neutraliser molili spirituel politique scientifique ya mboka wana. Pour que basantu batikala korenye wapi na mboka wana. Bola na ngabie. Etango ekokoma tour ya Europe na Amérique ekozala boy. Bamboka wana bakanga en otage Afrique. N'est-ce pas? Amen.
ba descente na biso na bamboka wana ekozala ba descente guerre et ba descente combat oyo babele koningana. Amen. Parce que ba force nyonso ya biso o bakanga tango bakoyoka arrivé ya homme fort ya sauveur ya prophète armée ya vengeance kokita na bamboka wana babele kosala nini kolanda nga bien eza baprophète bato baliberaka d'esprit na bino oyo bakanga na boumbu na bamboka oyo bazodomine bino pour que vous récupérez situation na bino. Amen. Amen. Ngande naza osoki bozinga ke yako vanda na France na koboy. Soki na ke France na okene une mission. Ya délivrance. Na ke Belgique une mission ya délivrance. Ponazo. Ata bale kote kuna kisoki bazo kanga yo na mboka na biso na kozonga. Bozoka ngai. Amen. Na kosala mobembo o ake Amerika. Ona sima kotoka le soki ozongi bazokanga yo. Po makam na koteya. Oso ozoba okanga yo nana kozonga na kosala ni na kozonga. Na mboka na ngai. Po na zana mission na mosala wapi na mboka na ngai. Amen. Amen. L'homme sauveur, prophète. Soki akiti na mboka oyo bakanga milimo na bino mboka lokola Belgique, France, Allemagne, Amérique, ba homme de Dieu bakoti na mboka wana, situation côté na mboka na bino etikala le même te. Na mboka wana bokota yi malamu te. Soit bonita na bokota yi na molimo ni. Amen. Amen. C'est-à-dire quand nous descendons na mboka moko parmi ba mboka o bakanga milimo ya mboka na biso na boumbu spirituellement, politiquement, scientifiquement boyeba yango ba belge bokumisaka na ba français bakanga Afrique na boumbu. Quand tu quittes comme prophète pour descendre na bamboka wana okokende d'abord yo moko te na armée spirituelle. Amen. Et kokita na yo mo pepe makasi ekonyingisa mboka wana. Amen. Parce que vos esprits au bakanga bako crier pour sortir. Amen. Amen. D'esprit wana bako bima n'arriver na bino. Et jour oyo bokozala na séance, na séminaire, il y a délivrance, il y a libération. Milimo wana bakosala ni bako bima. Et na mboka wana ba gouvernement mboka wana bako piquer ba crise. Bozoyo kandai. Amen. Donc nous avons une mission ya ko libérer bande konabiso même ba oyo ba voyager ba kaba mboka wana baza ba humbu kuna. Faut ko libérer bango. D'esprit ya bakoko na biso bakanga bango kuna. Il faut que ça ni ko libérer. Puissance spirituelle, politique, scientifique na bino basala ni bakanga ya Afrique, ya Congo, tin Amérique. Bakanga, il faut qu'on libérer. Amen. Et si tu persévères avec nous, on peut se retrouver dans Bamboka comme libérateur. Amen. Et tangu tokozo bango, tozongi na bango, si makuna mubulu etiko sala nini? Écoute. De France, moyen anyokola biso lisusu. Parce que tangu toko bimisa ya biso na boum, toko attaquer bango. Toko betisa bango bakake. C'est spirituel. Amen. Zela na biso. Tangu Mose abimina bana Israël. D'abord pour abimana bango. Makamine salma iko. Nini salma? Trouble ni no bana ya grâce, trouble ni. Boye sanga va ba bime miracle ni salma ki. La serpente miracle asuka po ba bima. Ezala ini. Bana nani? Bana ni surtout ya Ba fils aîné ba kufaki. Ba bimi.
Tango babimi bakomi na nzela balandi bango lisusu. Kuna bakote kota nesengo. Siko bima na boumbu eza bitumba. Tout ça parle de créer alternance, alternance, bobundi wa pona alternance. Bitumba kala. Ndebo lulito bunda kala ndeto si alternance lelo. Oh. Mose ba fils aîné, Mose na pharaon babundi ka bitumba moko, babundi pe kala. Ba miracle. Ça ne tient pas. Ba miracle à souk. Ba fils aîné kao. Babimi ennemi atiki bango. Nana yebisa yoke, nazibo kozi batika yo. Ozibo kozi lebi ke batiki ngai. Nani? Amen. Jamais. Bon somme, kokangola nanote. Congo akangola nanote. Amen. Akokangola na message de vengeance. Amen. Pour kokangola Congo na message ni. Na message ni ba kokangola. Na message ya politique ni. Quel est ce leader politique à boyebi na ba politicien ezawa ça na message mona vision mo to Hollande. Bon personne na ba grand parti nyos. Vision ni. Et quel enseignement? Vision ni na enseignement ni. Les lobes en politique na biso nyonso basa na se ya démocratie. Oui ou non? Démocratie eza vision na biso? Et où pas na biso? Siko qui est cet homme politique ya biso? Wa biso une vision peuple balanda, bamboka mususu pe balanda. Oza kokangama? Amen. Amen. Bango baza kokangama mais yo za kokangola. Amen. Amen. C'est comme ça qu'on libère Bomo Yabal. Tourner nyonso tokosala kozala significatif. Nkola kotinda biso na mboka nyonso oyo aza na problème na Congo. Amen. Na mboka nyonso oyo contribuer na ko bloquer loko moko ya Congo. Soki boyoki ke mobembo moko yeto kiti Chine. Boyeba ke na Chine eza na eloko Chine asala na mboka oyo. Toko kende poto libérer milimo na biso. Amen. Tozo ngana ke bana Chine. Nali amicho. Na ke bana Chine ngai. Tona Dubai na kosala ni. Amen. Amen. Na mboka na ngai toko boy. O te bazana Suède, na Suède toko kota pamba te. Poto yebuto ya kolukani. C'est pour libérer les esprits congolais et les esprits d'Afrique. Amen. Parce que nous avons construit un grand Congo. Amen. Et avec l'enseignement de la religion, la politique, vous attendre que l'Afrique va la libérer jamais. L'Afrique va la libérer, il faut attaquer la spiritualité ya bato bakanga biso sur le plan spirituel et physique et vous allez une manifestation mystique. Africain batombo ki balingi koyoka teo France Macron jamais donc mon PPJ Brazza et Congo Libye et bon mundela comme na suka nyonso ezali possible. Amen. Amen. Soki batosi mombongo ya mosakoli ya tango. Amen. Et même ceux que nous appelons nos autorités, bakobima na ba lokuta, bakobima na banzela ya molili, et autorité na biso bakozongi la dignité, valeur et sengeli, bakotosa ye, bakobanga ye, na mboka mosusu. Oya zana matoya kwa yoga sala. Mwana vengeance, ngolompa molayi. Amen. Ozana kati ya océan ya victoire. Amen. Oyoki ngai. Amen. Nalobi kola pambola yo. Amen. Mopanga na ye etambola liboso na yo. Amen. Ebundelo bitumba. Amen. Océan na ye ezinga yo ebomba yo. Amen. Na pesolo sambango. Amen. Yoka prière oyo. Prière oyo azali prière. Okoki ko réciter avec foi. C'est comme okoki ko multiplier avec foi. Okomona bikamwa
Il y a Esprit Saint aussi Puissant. Olandinga bien. Amen. Dans le but, tu peux réciter Yango avec foi. C'est comme tu peux multiplier Yango. On a expliqué. Prière Wanezabou. Azana, je crois 3 ou 4 étapes. Il y a Liboso, Père saint et juste, Maître de tous les temps, Créateur de toutes choses et de tout esprit, Maître vivant des 4 coins du monde. Étape à Liboso Yewa. C'est-à-dire, étape à Liboso Ezali, pour invoquer Bakombo Yankolo. Peut-être dans le lobby 3, non, tu peux passer à Bakombo Ebele. Ce qui n'a rien multiplié, je peux dire, Esprit grand créateur. Ok? La grande force de ma vie. Les saints dieux de ma vie. La grande délivrance de ma vie. La force de ma vie. Esprit feu de ma vie. Là, tu multiplies. Étape Yami Balé, Yaliboso, invoqué au Tangi Bakombo Naye. Na dimension Yabana vengeance. Amen. Amen. Ngolo Abenga qui est tout puissant. Vengeance a yé combattu, ça y est, tout c'est puissant. Donc tout puissant. Babenga qui est le créateur. Vengeance a Benga est le grand créateur. Alors, autant y va comme selon yo. Na prière wana soki ozobelo ko benga épé les grands guérisseurs, la grande guérison de ma vie. Les bons patrons de ma vie. Les solutions de ma vie. Étape ya liboso, c'est-à-dire que le baba kombo na ye na dimension moko ya kondima soki ayoki ka ba kombo wana ko kanga motema te. Voilà le banazo quitter là. Maman béni. Nazo quitter là ye. Nazo quitter la frère Achille. Pour kombo atangi wana etchenga diki il faut na kita. Na yoka likamoni azolo. Tango akiti deuxième étape. Vous ça y est à toi. Comme ça na koloba la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration. Ngana lobaka na exagéraka. Na lobaka à toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Ata français oye mototanga français ko lobate na français ba lobaka bongo te na koyoka yote po awanga moko na créer ba terme nanga pona kumisa le grand esprit créateur. Amen. Amen. Non moko na poto yesi de kona pasteur wana na ba grand esprit créateur na ye wana grand esprit wana exact esprit parce que na niveau wana bokomate. Amen. Omoni bato ba ignorant ba benga ka bato connaissance bato misala mabe ba pharisien ba benga Jésus-Christ de Belzéboul. Imaginez-vous mokola saba mokola bana ko adorer mais ye aye azoloba mokola saba mokola nkolo aye aye azo saba ngolo bi maître ya saba nengaiti Pola na ngai awa. Kali mokolo saba ngai. Sababu zomo na wana ngai. Ba farise ba lebi tala mwana oyo, mwana Joseph oyo tala oyo. Tala ka mwana oyo. Kazo sangana tala ka mwana oyo. Obyo wata bolobi ka mwana saba wana bozomo mokozi na ngona ngai. Wa pesa na ngoli susu kanda kolega lobi me Abraham boku misawana. Ava Abraham wana azala ngana azalaki. Yo koko na biso. Amen. Ah, tes révélations à tête. Révélation à qui tombe. Mettez la révélation.
Amen. Le grand révélateur est conquis. Père Saint et juste, maître de tous les temps, créateur de toutes choses et de tout esprit, maître vivant des quatre coins du monde, le grand créateur, le grand révélateur de ma vie, le grand sauveur de ma vie, la grande protection de ma vie, le défenseur de ma vie, le vrai Père de ma vie, le Saint tout cette puissance de ma vie. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Étape wana. Étape yamisa. Obando yebsaye, mais voici devant toi. Étape aliboso tangi bakombone mystique. Étape yami balé okumisi yesikoyo. De balo kumu nyonso yayo. Bamabina yayo. Banzembo yayo. Après étape yamisa, ozo kende pa na ye. Alibitala ngai yo wapi ngai? Me voici devant toi. Bande ko boyoka. Me voici devant toi. Est-ce que vous avez un moko? Ce que vous avez mobali. Mon mari devant. Ah, vous avez un comité qui a mis ça na ye. Yona nyonso ya yo. Santé, bana, mboka, mosala, nilipongi, mobembo, ba projet, ba combat aux anango, nyonso. Mais voici devant toi. Mes enfants, devant qui? Aux autres qui s'appellent dans la mesa na yo, qui? Ma kolonangai, yango yeso kangai, devant toi. C'est une prière révélée. Bandeko, tam na yoka makambo lo sambo yo. Oh. Na yoka kamungongo kolobela ngai yango na banga ke loko te. Na yebi que je ne travaille pas de moi-même. Il y a un grand esprit et toute une grande armée. Et quoi accompagner pour la délivrance ya mboka. Na bimisa bino na boongo ya mondele. Ngai na ko écraser Europe boka na kanaze. Amen. Tourner na biso na temps convenable na Europe et kocha Europe ba problème. Amen. Et ba ko créer kout que tozo refouler ye me ba ko refouler ngai te tina ko sili sa mission na ngai. Amen. Elo kitowana tokosala batu kuna ndenge kozale. Tant tokozonga boy, tozi nyonso tosale ni toyena bo. Amen. Amen. Tozi ba grand esprit na biso ba saint toyena bango. Amen. To botolina ya bango spirituel politique science tosale ni toyena bango et to bloquer bango mémoire, to créer bango confusion. O ba kotsa biso seke no moraseme, il le moissonnera. Les autres reconnaissent ok banda polia o pizza o hamburger ba puku ba tokisi ba zobe na hamburger et yani wana bino ok. Amen. Amen. Surtout ok une mission o ba musicien ba no kene ba yembi ba yemba popi ba zuba mbongo anga ya ba bana na nkolo ba yeko zonga bana nkolo ngo pe position ezate mari misama ke baye frère le moloto aye baye ya weranson aye baye zibaye baye be bozala na position nini bosambela kanani boyemela kanani bokumisaka nani. Ah, amen. Amen. Même la vengeance et yemeli ya ba musicien ya obobenga ngo qu'il faut changer. Amen. Et yemeli avec respect du corps. Et bako yemba ka mboka oyo. Banzemo na bango fo eza ba inspiration ya mboka. Bato bako ya plus loin ba kokota ke nzembo ya musicien wana elobela ki boyi na temps wana elobela ki boyi na modèle ya élection wana. Vous comprenez? Mais ni to artiste musicien faut basala ba nzembo moko sur l'élection ndenge lekaki en esprit et en vérité. Ba yembi ata bakanyo me oyembi etikali na histoire video etikali bakoya bazotanga na 2000 tel élection lekaki bo ezalaki bo oui voilà bayembi. Mais tozalaki na bayembi ya tango ya ngolu oka moyembi pendant se permettre d'offrir à Christ.
Comme hier, ma soeur en crise. Ma frère en crise. Bon, toucher ma frère. On anime. Parce que on a beaucoup ici comme on a ma frère. Hein? Mon kili, abet à Geke, église, pas abet à Gani, Geke. Attends, on va se retrouver. On va peine à mon kili. Frère, tel soit à côté, l'eau, on a peine à côté. Donc, beaucoup de temps, Amen. Amen. Et vraiment, yo moyen yo ya penza moi na vengeance ola za musake. Ce qui passe dans côté lo la ngapi na côté. On sabe na otika la boyi. Et kotika la. Yo kingai. Amen. Les hommes de Dieu dans un pays faut bateau ça. Yo que étape, me voici devant toi. Ma maladie devant toi. Mes combats devant toi. Mon mariage devant toi. Mon voyage devant toi. Le bas on attend lingala. Nazolo banandambo français bande wa braza Gabon pe basenga ngaki papa ce qui est ça na exhortation ya français ko sunga biso Bayoka. Me voici devant toi. Après au bâtisse toi. Le temps qu'on me voici ma famille tout après on le dit toi la force la vie les salis. Au bando rappeler ye oyo ya zali pour la bonne inayo. Au Barsani. Me voici devant toi, ma force, ma protection, ma solution, maman, ma domination. Ok, ma forteresse. C'est bon le bas ma kamamine. Vous avez qu'à biloko moko maman oko loba osale awa loba et wana basiba loba ok hein mon esprit ma délivrance ma vie ma victoire mais tes ennemis tout nzambe ennemi na yo les choses oyoka di bien te obano lala. Hein? Ma vie, mon Seigneur Sauveur, ma sagesse, maître de tous les esprits, mon bouclier, mon salut. Est-ce que vous comprenez? Mais voici devant toi, Seigneur. Toi, ma protection, ma délivrance, ma bénédiction. Toi, mon espoir, le paix de ma vie, le paix de vengeance de ma vie. Toi, la grandeur de ma vie, la protection de mes enfants. Est-ce que vous comprenez? Toi, mon élévation, mon succès. Toi, écoute, me voici devant toi, mon pays devant toi. Congo devant toi, ma province devant toi. Bon côté, ce qui va conduire au Baba Telagabiso, mes autorités devant toi. Nous sommes au Kibabiso, Tengana Tchaï. Amen. Amen. Les églises de mon pays devant toi, les scientifiques de mon pays devant toi, les étudiants de mon pays devant toi. Toi la sagesse, l'intelligence. Toi la grandeur. Toi la grande révélation. Amen. Amen. Yoka Sikweta Moses, du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donc, mais voici devant toi. Toi, ma vie, la force, tout. Après le vie du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Amen. Après quelle étape, le kolo lobi azama kasinayo ya tata ya mwana pe ya bakitani après le lobby marche avec moi sauve-moi wa oyo na la sabino multiplication ya prière wa et ça l'appelle quoi notre Père qui est au ciel que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne te awa to na multiplication ya prière wa na ya révélation marche avec moi. Sauve-moi. Quand on commence à y et si on m'a commis le demander, l'on vous donnera. Demandez votre pain quotidien. C'est quotidien. Sauve-moi. Délivre-moi. Bénis-moi. Défends-moi. Sauve-moi. Éclaire-moi. Protège-moi. Délivre-moi. Délivre ma famille.
Sauve mon pays, délivre mon pays, conforme mes ennemis. Bozoyo, Tarabolanda makambo eza capital. Wano komo yebisa ye makambo. Garde mon voyage, mon départ, mon arrivée. Garde notre mariage, sauve-moi. Après Tapegoland, comme tu as sauvé, comme tu as marché, comme tu as épargné les esprits d'hier. C'est-à-dire Nkolo, makambo zo sala lelo, lobi po sala ki yambo. Wano zongi si a ses souvenirs. Comme tu as épargné les esprits, guéris-moi. Comme tu as guéri les esprits d'hier. N'est-ce pas? Lobi okuta bateau yobandobela. Lobi okuta bateau yobakufaki. Lobi. Comme tu as sauvé les esprits d'hier. Et ceux qui vont dater spirituellement et physiquement. C'est-à-dire tu as besoin de comprendre le bon Nzambe spirituellement et physiquement. Après, Boyoki, mais voici devant toi. Toi la force, la vie, la victoire du Père, du Fils et du descendant. Sois avec moi, sauve-moi, bénis-moi, délivre-moi, sanctifie-moi, comme tu as sauvé les esprits d'hier, spirituellement et physiquement, au Congo et partout dans le monde. C'est-à-dire, Awa. Batangole bakobanda ya Israël. Israël biso. Eh maman. Toke banda na Israël. Jamais. Amen. Toke banda na Israël te. Toko banda wa. Awa. Mettre vengeance ata mettre à Congo. Amen. Luana ngolu bande ko Israël to tikel bino me bazali bande ko na biso. Eza ba yudo ya lelote. Oya tangwa na bande ko na biso. Mais vengeance yango bozomo na likamuna nkolo. Pourquoi be imposer mendele kuna nkolo continue se mabele na Congo Wow. Oza message ba yuda wana. Tocha yango na tableau ekobala. Kuna bazaka na message ngai bien. Ngai bien. Bantu bando kena ndeko nanga mwa moyaka. Auti mukasomolo ndasi. Sikoyo. Abengi bandeko na mboka. Allo. Ngai bien. Nagomi kinchasa. Ngai bien. Na baba nanga na kanluka. Ngai bien. Na sepela kina na tonalité wana. Boyebi pona nini? Il faut pas qu'on fait effacer Kibino. Oyoki ngai. Ata bofinga kabiso do utimboka ba villageois. Il faut moi accent wana ya biso esala ni. Esala. Comme c'est pas fait partie nazo te ya nazo même ça prière. Nazo même ça. Wana to utimboka sika. Yukanga nazo sabat. Boyebi makila ya ngombe. Makila Yesu ezalaka te lokola makila ya ngombe. Boso makila Yesu boso. Babenga ngombe. Babenga ni ngombe. Asi me ezalaka bakoma kango ndenge moko. Yo bengi na lingala usateka ngombe. Ngana bengi na kikongo ngombe. Yanga oseki bomoni. Amen. Amen. Fais partie de tali moi sina tali ngali yoga moto na yoba kama sana. Amen. Amen. Kibiso fo ezala. Amen. Vous pela kana kibiso. J'aime ça. Amen. Amen. Au Congo et partout dans le monde. Après au quelque cycle ça n'a pas non mystique. Au nom de la foi. Kondimanayo, c'est un esprit. Amen. Au nom de la parole. Parole, c'est l'esprit qui a créé toutes choses. Amen. Au nom de l'esprit de la grâce. Awozongi singolu na kati ya classement ya prière pour apprécier qui a conseillé na yo. Au nom de la loi. Au clôturer na maître et attend au nom de l'Esprit Saint tout seul puissant. Amen. Majesty. So beti lo sama modelo wana. Nani angoa koboke lombasu?
Amen. Amen. Yokana lobamona lombango pose idée. Père saint et juste, maître de tous les temps, créateur de toutes choses et de tout esprit, maître vivant des quatre coins du monde. À toi les gloires, les honneurs, les louanges, les adorations, les puissances et les forces. Me voici devant toi, ma famille devant toi, mes enfants devant toi, mes dossiers devant toi. Toi la force, la vie, la victoire du Père, du Fils et du descendant. Sois avec moi, marche avec moi, sauve-moi. Épargne-moi comme tu as sauvé les saints d'hier, les esprits d'hier, spirituellement et physiquement, au Congo et partout dans le monde. Au nom de ta parole, au nom de la foi, au nom de ta grâce, au nom de l'Esprit Saint, tout cette puissant. Amen. Au cause de la prière, on dit 7 fois. Prière, na tongo 7, na midi 7, na pokwa 7. Maman, ma pinga bazingyo, moto ekiti, mai bafle, ezingyo fini. Prière, wana. Amen. Amen. Oh, mon balai akima, bete la yi. Bete yango, mon mari devant toi. Akimanga, na belie devant toi. Yo délivrance na ye papa. Yo zongisa ye awa. Ndengo zongisa mibali yo bakima bandako na tango wana. Kola pa pour la vie. Amen. Lo sambo yo na uti ko sala we lata bino. Amen. Miracle nango e accompagner bino. Amen. Ba mystique nango e accompagner bino. Amen. Pona lelo to sikiwana to betela ima boko. Betela ima boko. Amen. Kola pa pour la vie. Lebi mon colonel. Lebi mercredi. Ô esprit tout cette puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokambola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya bomba ye te. Oh la vie pasi ye mawa oh la vie pasi ye mawa. Oh Congo pasi ye mawa oh Congo pasi ye mawa. Oh liwa pasi ye mawa oh liwa pasi ye mawa. Ona ni nyango la vie pasi ye mawa ona ni Congo pasi ye mawa ona ni liwa pasi ye mawa ona ni la vie pasi ye mawa ona ni Congo pasi ye mawa ona ni liwa pasi ye mawa. Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe bakapasite nyonso ya kobimisa bato na bowumu me bato bazokomprendre yango te, yango ezosala pasi. Oh son enfant. voilà ba mama batelemi. Oh nziam tat nalkanje nziam. Tosali nini pasi ye mawa toyibi nini pasi ye mawa tolala wapi pasi ye mawa tokende wapi pasi ye mawa pona nini labi pasi ye mawa
Pona nini Congo pasie mawae, pona nini liwa pasie mawae, pona nini la vie pasie mawae, pona nini Congo pasie mawae, pona nini liwa pasie mawae. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, sala mosala na yo. Oh kende dize pasie mawa, na politique pasie mawa, na Kinshasa pasie mawa, ubele tondi pasie mawa. Oh il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh, oh, liwa pasie mawa, oh, liwa pasie mawa, papa kei pasie mawa, mama kei pasie mawa, oh, papa kei pasie mawa, mama kei pasie mawa. Pona nini yango mai na miso bana na nzambe ekomaka poison na kanya bambula bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te, ya koluka ba raison. O biso ba chrétien, biso église noire, biso ba musulman. A ezana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh, merci, gloire. Oh esprit, tout c'est puissant. Okendero pampasi moe, Ozonga na Afrika pasie mawa, Amerika pasie mawa, Asia pasie mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakubisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée ya vengeance éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo tout puissant. Pasi, oh, ils ont changé. Pasi, kende na camp ya ba mercenaire. Kangola mboka pasie mawa, oezata kangola bana ya vengeance mawa. Dati liboso na koleo bala pasie mawa, akenda iteka kana maloba oiko bala pasie mawa, mais akenda kina maloba bena libanga yata mawa. Bana na nzambe baleli pasie ba changer ndenga kobunda bitumba na bango. Papa baleli pasie mawa, bandimi baleli pasie mawa. Ona nini yango la vie pasie mawa, ona nini Congo pasie mawa, ona nini liwa pasie mawa, ona nini la vie pasie mawa, ona nini Congo pasie mawa, ona nini liwa pasie mawa.